botika bana batanga kelasi ofele pambate todui bambule bele kisasa moboti alela kopena mois de septembre tiens bete le pele ki kolo tu tata boni tolignete baimboka bato ya bososoli ba comprendre ete mboka Congo tokomi na tango oyo ya komema quelque chose kopesa na mokonza mboka totindika ye akenda liboso. Moti na baladi nyonso ya elonga ya fowa pepai elmo vi elonga lebasa di savoir lisusu liboso na bino si moi tant bozomona mate nde nebisaki bino santé dérangeaki me nzambe asali ngolu ete nzoto sika awa ezwi mpenza makasi nkolo apesaki mwa nkisi atindaki bato mpe babimi lokola bamwa nzelo mpona koya kotya mwa maboko pamba te ngai ya bino ndeko nazala esika oyo najwami natondi yo boto likolo nzambe pamba tosalaki mosala kitoko mpona mosala na ngai lelo oyo tokokuta malembe bayimboka bakokamwa tobandelaki wapi tokomeli wapi mpe tozokenda wapi tolakaki bino bozala kimia okomona mpenza ndenge nini makambo ekosalema tozali kosalela bino bakobengaka na likota lifaranse analyse politique na makambo oyo etali bayimboka lamuka balobi mpenza ete bango bakojonga nsima te bango bakotelema likambo oyo etali 15 millions de dollars oyo elimwe pamba te balobi le 19 oyo bango bakosangana na bamupe oyo bakobenga bato ekiesa esanto katoliko ezali mokolo ya balaika nde bakotangana bango nyonso le 19 bakotambola etango bakotambola bakokomana papier na bango na mikanda koloba ete misolo ekungi ejonga na nzela bana posa lisolo ya 15 millions oyo elimwe tokomi koya tuna le 19 octobre oyo okoluka bosala makambo ekweyisa bato ebele makila ya bato etanga bamupe bino bojonga nsima boloba ete molongi ya makonomi oyo utaki koleka ezalaki mwana mboka Martin Fayulu nsima mikolo bobongoli maloba bino bato botangaka makomi na nzambe makomi ya nzapombe ekoloba ete iyo na yo etikala iyo mpe makambo oyo boye etikala makambo oyo boye me bino bokobongwanaka na maloba lokola kamele yo toko ya tuna lituna mpo nini bokende kosangana lisusu kosalaka kotambolaka okendeka kolobaka makambo na balabala te bozi bato epusi malamu bozala nde na kati ya nzela mpona kola makambo ezi na nzela me ntango bokobima na balabala na makambo ezalaki ntina bokobima na balabala mpona kokende kola makambo etanga moto na makolo makambo te lokola kotangisa bana ya ofele bino bokobeta ntanga koloba ete na baetelo katoliko wapi epai mpenza misolo ekopesa malolenge elongo bani te epai ya tate ekolo kongo bino bayai kofuta bateyi na bino misolo mwa mingi me ntango leta adwi makambo akopesa bango misolo ya moke tata soki bozwi na bitelelo kama bakozwa moke mpo baninga basusu mpe bayaka kozwa na se koleka bapusa na mwa moke ekomi lisumu te totika lokumu bamango balobaka omanja kobakela bakokela obibe moko abasakola bango elingi koloba ete boma nzambe basalela bibilia yokolo enye mpo yo leki balokumu mingi tata bana mboka lamuka tokomi koya tuna sika awa lamuka yango bojongani namona mboka Martin Fayulu to mpe bowaka na bokabwani oyo atikali na ye na koluka sembo ya verité de sirne mpe bino botikali kotona bolamuki ebolamuki yango tokoyeba te bemba na Moïse nde bosangani bokoya kosala siko makambo na bayimboka katolika to mpe likambo yango eziboli bopesa biso mwa bwanya ezi malamu ntango mobike bokobima na balabala me likambo bokobima na balabala ezi likambo nini soki bokotambola mpona kokanisa bayi bakufa totondi bino botondi te wana bozi na mwa raison bobima mpe na mwa balabala botambola mpona kokanisa bayimboka oyo bakenda matile sopana esikata te ekolo kongo afandi akolobabi te rosutimaka kpeyaka mokolo oyo topesa mokolo ekimia tosala mokolo moko eza mokolo esengo akolobabi te Terese Kapangala bakpeyaka babena likolo ya boye bato batangisa makila mpo ngai tilongo nafanda na kita bokonzi bakobetela bino maboko me bokobima mpo bokekoba te totiki makambo eyaka rosi totiki makambo eyaki bayimboka bakufaka mokolo tolibaka Kabila abetaka biso
masasi na bato na ye olobi te bongo te biso nde toyei koloba ete lisolo ekungi 15 millions mwana boka Vital Kamerhe alie emonana aye likambolo kita terrible sikawa bolimbisanga ndenge nakokelela mwa lolenge ya koloba boye likambo ekomokoma grave elobi bamongo ntango bokolandela likambo etali misolo oyo ebungi bomema oyo babengi na likota lifanase babreve Mike Mokebai batiaki ye maboko mpo likambo ya kolo basa babreve moto bokoluka bosimba na maboko tate ekolo Congo ndeko ya ye Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo oyo tobengaka mokongo ya ko babetaka yango mongoko te okopesa loboko pasi alobaki na likota lifanase jusqu'ici. Je n'ai rien à reprocher à mon directeur du cabinet. Soki tate ko le Congo, moto akolobela makambo etali semu, abi alingi moyibi te, alingi kaniaka te, alingi lokuta te, makambo ekotambola be na semu. Akondima te ke ndeko ya ye, abungisi to mpe abombi misolo ya ebele boye. Mpe bino bokotelema tata ye botika. Botika bana batanga kelasi ya ofele pamba te todwi bambulebele kisasa moboti alela kope na mois de septembre aïe mois de juillet sili koleka bana bazwaki mwa congé mope silie sikate rentrée scolaire moboti alinaka kaka nakota sando mabe betelo mpe pasi tanga kokoma mpe etelo akoteka na uniforme etelo akopesa na okokapela te akonte 250 wana bakonte na babuti te alobi suka ya mbongo nyonso te akoloba be 50 wana kaka na oyo akobenga akonte meta te ekokonga bitelo oyo ezi ya ngai leta mpo nini nayokisa ndeko na ngai mpasi ngai mpe na likobe na mokengeli etelo ya leta ntango nakani etelo ya leta tato ya bazalaka mokonzi bongo sikawa moto akotunda mwa etelo ya leta tata nazili mokonzi te mboko eutwa na libulu abi tetetetete tokenda boye te ake azwi mobeko likunzu ya mboka atelemisi mpe afungoli abwaka biso na kati bo akomona mobeko ekoloba mobeko likunzu ekoloba ete etelo ya moke epusi malamu eza nde ya ofelaki tikabo abali kotala esika nini akozwa misolo mpe abeti ntangwa lelo etelo ya ofele epesi tungulu na baye nyonso basalaka yango ete yatwa ebonga mbula mingi osalaka mpe 18 tata toloba yango kokoka kopesa bana etelo ya ofele te mpe eglize katolike otoko ya tuna boza eglize santu bino bato boyela biso biyamba bolakisa bato boboto mpe bozongisaka bondeko tata mon père tata mon père bokolobela bato boboto bokozongisa bondeko mpe ntango ya kolobala ba boboto batangi misolo kozongisa bondeko te bokobengana mwana etelo mwana kokoma moto telobi te etelo ya leta oyo ya biso na bino ezobe ya iofela ya ofele bandeko na biso ya musulman bandeko na biso ya babima bandeko na biso bamito oyo kobenga bategiza ngeresa nalikotali français bakobenga bango bamupe baprotestant betelo nyonso wana armée lisali ya ofele toboyi kotambola na balabala po boloba ete babutisa misolo epai ya bateki kaka ya bino ya katolika nana tokoboya toboyi kokowana wana te wana tokokana te kongo esi ya katolika te kongo esi pays na yeke ya solo mais esi ya katolika te katolike mpe te moto aliboso atiaka makolo na kati ya mboka kongo te lokuta eyaka bato angelesa ezalaka bato angelesa bato aliboso batia makolo na mboka oyo kongo mpona komema bato liloba ya nzambe ezibe bino katolike te mpe lolenge boko makambo mpe tokolinga yango te
Bete le péléki colo tout tata boni. Tolingete baimboka ba twa bososo liba comprendre ete mboka Congo to komi na tango oyo ya komema quelque chose ko pesa na konza mboka to tindika ye akenda liboso. Mais to bende ya kwa ya terre. Kozanga chilombo na mboka izali kobandela manda ya Kabila ya 18 ans mbala libale. On a pensé à ma personne. Tu le vois ça, 8 mois. Basanza, on va 8 qui est dans ce cas de l'échanger avec tout le monde. Mine opéra, basala njoué, c'est Koufa to Bosala, et comme on dit là, il y a un doki, il y a un Kuluna, bateau à Kata Kabato Kingo, Mamona Motonasa qui t'aime, il y a un pote là, on met l'eau. Mais tu là, na Poulou, soit Koleka, tombe midi pourquoi, mine opéra. Autant de la bobite, na moi matiti, bateau pelouse, oluli na boluli. Et comme si quoi, on a occupé moi en pose, on a occupé moi en photo, on a moi en caméra, moi en bilili, et il a fait la tando ike. Ba kobenga ye fati béton, pas matin, a beta ma kola, poma na zando enene, ouais, biso ya Congo qui sasawa, atala vite, penjelezite, allez bolo la béton. Baloni béton, il y a mon corps à combien de fati béton. Kakana 8 ans, au bas 8 mois à Pamba. Bokasa ici là, et tendance à retour l'Angela à Capis ici là, bah il faut que nyoko ma ko de côté ma boui, tout ça là, ils sont boya. Na ko lumba wa na limete, soki na bila ya ngonzela ro kwenga ba boui, na le kango université aye. Ko jwa ubea kito kiti uti mosusu olumba pona stilisa obe ngaba yakala libulu moko na vinima ntendili tata moko ya Congo mokonja lobaka moko ya convocateur abamba libulu alemba abita libulu ekota bandoki mais chilomboleki béton ekunda libulu lelo oyo soki na zimwa moto oto kobenga wewa haye minito bemi tano ngai wana nakata kabisa na koti pe na jumwa mayele na bakisi mwa bwanya mpe na zombi biso batotolula mabonde bitoko matobe wana nzela toko kenda luzizila ta nzela ndenge salima etandasi yango wani isila kaka na 8 mois kaka na 8 mois wana asa biso basote muto wa popa se kuna kami bite toko kende ko puta ko mwana ni toko kitisa penda ba kamera kuna toko sa musala pour la observer musala o e ko sale te atako jemi ya mope wi mo mwana bota makate te ope a besoin de l'oblige peniki mwana wi mo makate amakobe makila mwana seti mwana primatilio toko benga na linga lichonde ya bisa kanya fe mwana te kwa bimana mokilime asalo be makambo boni tata on ne peut pas camboter aussi peut-être de l'ombe kaka na 8 mois aina 1 milliard de dollars oyo ai ekoza pas ce que to koloma ba Congo bakata mbongo budget ya boka bakata yango bakenda kotunga université Mampo na budget ya Congo université de Congo ya moto université privée ya moto ya l'état terre yoka biso ndenge ba ko senga bakata budget ya mboka bakenda kotonga kindu likambote kindu ezobe na Congo wana totondi botondi mais tu le moyen asala tambula terre na kosa na mwa mbula oyo akoluka kokisa etumbane tumba akobundana fayulu na mositu na mobake na histoire ya vérité des urnes akobundana bemba bato bakenda na lamukai akobundana fefese bato bakolinga te asa makambo esimbai akobundana banyama ya bakongole bazanga bomoto pourquoi baboketu akobundana njala ya Congo akobundana nzelezi te akobunda kuna na minembwe akobundana barwande akobundana diplomatie sikawa tate ekolo Congo akobimisa be moto moke toko mina suka toko senga bayiboka bojonga boya na misolo boya na makanisi totindika tate ekolo Congo
apumbwa pamba te tozwa benga ye nkolo atindeli biso tata na biso ambongo yo wana pe osokomi kardinal omati mwa mpete olongwe sikoyo yalaki okomi kardinal tokoboya motema likundu mpona mboka ya biso tata benga bato balandelaka makambo ete betelo eklese ya santo katoliko solo na bango ete yo okomi kardinal esika mosembo ayalaka esika malula ayalaka esika etio bazalaka yo mpe wana mbongo oyeye talisa bango tokomi na ntango ya kosunga mboka me na ntango ya koyina mboka te talisa bango ete tokomi na ntango oyo ya kopesa maboko na tata ekolo Kongo po ete mboka na biso ekenda liboso na ntango tata ekolo Kongo asasali na ebongo ya yafani lokwa mokonzi ya mboka soki lelo mpe abina longwe na tiki yango akokufaka jamais mobola ni ye ni libota na ye ni bana ni bankoko na ye asi angindi koleko bayalaka na ngona tata na ye ngai na yo tokosuka wapi mpe botika biso te bokoloba ete minembwe eze sikoyo tokopesa kobena ba yo rwande okojonga moto akotisaki yo na mboko ya zite okojonga tata tobengaka yo te soki okotaka oyaka kelasi yawo alepoka mobutu akenda yo mpe kenda botika mboka oyo ezi mboka barwande te ezi mboka bakongole totondi bino botondi bayimboka nyonso ya minembwe bakongole bona ngambo ya minembwe na mosala ndenge bokosala bokoganga bolobi ete eteli ya Kongo moko te kokatisa epai ya bapaya epuis moto moko te azali mopaya akosimba ekolo wana akoyeba kotelema wana lokwa mokonzi mpo ayeba kokonza bino totondi bino motondi bibayinaka beboye bolinga moto te ya mopaya aya kokonza bino akolobisa bino monoko nini akokonza bino ndenge nini tokosenga na bachef coutumier chef coutumier bobwaka pena rafia bobwaka saki bolata costume bokopesa pasi ntango bobwaki rafia bobwaki makasu bobwaki nzamba bobwaki bokoko boyalati costume bokomi kolata babasin tala ndenge bapouvoir ancestral ekomi kokatisa na ngambo ya barwandais tokoloba tokoboya moto moko te na nationalité rwandaise akojwaka ebonga na mboka oyo ndenge lokola su lubelo ajwa ebonga ekoki moto mosusu te donc nkanda nabolimbisaka ye mwana mokela ndenge na ngai ya koloba tokomi na suka merci na yo Fabien merci na tondi yo botondi na mosala kitoko okosala ndeko okotika ngai tobi te elo ngai nte ngai ndeko yo na yali ndeka balobaka ke mosapi moko okotaka cimitaire awa tokoloba bona lisese mawana moto akopesa importance na likasa mpo akotumba liboka alobi anéglige nzungu boni mokolo ya sauce eziobe motuna tata napesi yo merci ndeko na ngai Mike Mukadi tata na green na nkombo oyo bakopesaka biso epa tieme ai tokopotana mpe kopotono biso mpe tokobi tokoba be lingala bango mpe bakoya kobena baanglais o mwana nkombo bruine ai tieme totondi yo botondi ebe na biso na mama mbote ebele mpesi yo mbote ndeko na ngeri na papa uta mboka États-Unis na mosala kitoko okosala na bandeko lolenge tokobengana tokosolobi te elonga toyali obungi te okobunga pe te toyali njakomba pa yali matondo na yo tata na ngai ya molimo mpona akobenga Pasteur Joel Longo uta mboka Angleterre matondo mingi matondo mpe na yo tata na ngai Marcel Kazadi motema mamo ya ngai mama Dudu napesi bino mbote na libota molimba ngai na bino tomonani soki Yesu atongi te na mikolo ekoya lokola moto soki nabungaki na maloba nasengi mwa bolimbisi ndeko na ngai Marie-Claire Chango nkola jwa lokumu mpo ete yo wana otelemi balobi mongongo ya baorphelin okobenga na likota li français les cris orphelins ne tombera jamais ndenge kaka kolobaka etike folele etike ata ndenge akolele na nani etike alelaka te tomonani ngai na bino mbala esi